congodialogue.com. congodialogue.com. Il va l'opé sanga Francine Ngembe. congodialogue.com. Il va l'opé sanga Francine Ngembe. Shalom peuple de Dieu, libota na Nzambe, bato yeso kufela bande koya biso. Bino me Nzambe a pambola bino bisika no bino boswami au nom de Jésus-Christ. Dans Matthieu chapitre 10 verset 8, le Seigneur Jésus-Christ a dit: vous avez reçu gratuitement, donnez aussi gratuitement. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, quelle joie immense, quelle grâce, bien-aimé dans le Seigneur. Bomoni to mesana koya toujours na nzembo. Alléluia. Mais lelo to na nzembo te, po to ngito yokisa bino nde banzembo. Quelle grâce. Bien-aimé, na sepela ki mingi nzamba pambola bandeko nyoso batindelanga ba vidéo. Batilenga 2 vidéos moko bien-aimé na yoki yango. Bien-aimé, bino bokolo baki baza bato mokili. Bokolo babongo. Mais bien-aimé Nzambe alobi soki bokangi bango minoko na kotelemisa mabanga. Bien-aimé, avant to tanga ba verset, avant pena bana kondimbola, bien-aimé pona kondimbola kitoko. Tout tel anano 2 vidéos oyo ya ba message ya ontolobi groupe moko MPR, musique populaire de la révolution. Alléluia. Bien-aimé congolais, il faut olamoka. Peuple de Dieu, il faut olamoka. Le diable travaille. Abomi ba étude, abomi bo moto ya moto, abomi bien-aimé, même isala ezate na katamboka. Ça ne peut pas aller comme ça. Un vrai Congolais a fallu ngamboka naye. Bien, il faut la patriote, un vrai patriote, bien aimé dans le Seigneur. Il faut la patriote na mboka na yo. Bien aimé dans le Seigneur, mingi bokoti na ba divertissement, mingi bokoti na loyenge, bozo tika baba baby sa mboka na bino, bayiba mboka na bino, bazo bozwi na bino, mboka nzamba pesa bino. Pona nini? Bokoti na distraction, bokoti na loyenge. Yango bien aimé, tela so nzamba ko telemisa mabanga. Alabaki soki bopekisi bango na ko telemisa mabanga. Bien aimé, mabanga eza ko telema. Yango tomboka ba combattant, basa ko ganga na monde entier, eza mabanga. Nzambe pato pesa ki message, baso pesa message te, pamba te ba koti na kata distraction, ba koti na kata luxure, na ba pesa bango bambongo bakangi bango minoko. Mais nzamba telemisi mabanga. Combat combattant, combat na oyo groupe oyo MPR, musique populaire de la révolution. Et après na jeune moko bokotel pe vidéo na ye, naza na kombo na yete, o ba yebi kombo na ye boko belanga na se. Bien aimé tout temps ba vidéo wana après to zonga to passo la makomi au nom de Jésus-Christ.
soka. Na utayoluka musala siko mtu natenda uluka na kujete. Siko pio denga na 500 na uke masina. Fina yelo biba tubakoka mwa. Kesho alingi bi Bagisi. Mbongo. Autorité sanitaire, ceux qui bomonyo zo simbate, faut boyebela. Naloba lisusu, est-ce que ba okanganga te? Hey, ba pesa na grand marché, na basa betala basokanga. Hey, naloba lisusu, est-ce que ba olukanga te? Hey, Kabatax, est-ce que boteli biso déjà ba poubelle publique? Yeah, Kabatax, est-ce que boteli biso déjà ba lumière publique? Yeah, Kabatax, na yoki bomba kisi mususu na libo bazelwa. Hey, mokonzi, tosombaka ba vignette, bo banzela pe bonga. Eko mambonga vignette kutu na kutu muke. ya normal te. Hey, ya normal te, peuple, ya normal te. Ya normal te. Hey, ya normal te, peuple, ya normal te. Ya normal te. Hey, dictature les cas démocratie n'a pas bien fait, c'est que Ya normal te. Mobutu dictateur, Bon maréchal. Mobutu dictateur, Baraja Inga. Mobutu dictateur, Pas de guerre à l'est. Prime Sosoko béni à terre. Hey, mais la démocratie, tous au pouvoir n'a pas bien capé Masashi. Ya normal te. Depuis Congolais, peuple à l'ali, congé parlementaire, à Kenapoto. Après qu'on met ma bapolo, n'attend à propagande au voté. Ya normal te. Son assemblée si la piste, pour qu'à Ganala Nakayo n'a suivi. Ya normal te. Gratitude et côté si correction n'a pas interrompu, n'a pas devoir. Ya normal te. Nazana fond et 10 000 francs, bah me mit à sami. Yes, qui me guide. Loba. Naloba lisusu. Parce que bah, lukanga te. Pour ya peuple, boye bité na simato réclamé comme infraction. Ya normal te. Koulou na botoli. Policier botoli. Nkolo yesu qui me guide. Loba. Toute autorité vient de Dieu, yabino et outi na gege. Ya normal te. Ingénieur Malik petit garçon, Ricky Masala. Alors que le lobataire, Maître Zégué Bakao, spectacle et dingwe na 4 églises. Ya normal te. Tatara Kobuka Gamache Bimi na pete ya Banzela Bangambu. Ya normal te. Justice peut travail échanger comment injustice trouble na ba chômage. Na yoka bandundu eza na mai, oye komi mai ne bandundu. Ya normal te. Bopesi nga fungo la toilette, ya kotungisa toilette bopieta. Ya normal te. Salaire mati, dollar pe mati. Seke. Ya normal te. Peuple, natangi koma mutu. Ote. Nafingi bakonzi. Ote. Olingi nini? Loba. Purchase your tracks Ya today. normal te. Nalobi nanga bien, naosalaka mosala badepute babosana. Nalobi nanga bien, naboboti na bango na butu baya kolukanga. Nzambe,
bien normal bien normal Marambo toujours vivre Nambogo. Quelle grâce, bien-aimé Boyoki, Banzembouana, bien-aimé, ça va message qui toko, Zambia Pambola, Bano, groupe MPR, musique populaire de la révolution, na jeune opé, Moussous Bomoni, Nzembounaye, Kombone na Ibite, Soboyobi Kombonaye, Bokumenangana se, Zambia Pambola, Bango na Kombo na Jésus Christ. Bien-aimé, avant tout, passe la Makomi, tout bondela, tout benga mou émission, à côté, Bano Yaye, Oyoba Kambi na distraction. Au nom de Jésus-Christ, éternel Dieu des armées, papa, merci. Merci na message qui toko, papa, zo pesa biso mikolonios. Na but moko kakaba na oba lamuka. Balunga na bakamba mabe, bal kabona na batwa mabe, pambate po ba big milimo na bango. Yango message au papa, édifié bano yayo, elongola bango na distraction, elongola bango na idolâtrie, yako komisa kaka batwa mokili papa, yako komaka moumbu ya batwa mokili papa, soki ba kufi bango ba okeneli felo. Yango papa, merci nous la moussabano yayo papa, que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Oh, bien aimé, aux adresse bien. Awa, pembe na pembe. Vérité de very. Révélation de rêve uniquement pour na batouiller sur koufela. Bien aimé, ceux qui sont koufela oté. Olanda ba pasteur, ya ba bâtiment, oko pesa bango ba mbongo, ba kikangisa ba jeune, okomi muumbu na bango, okomi mwasi na bango, ba bimaka même na mibali, okomi muumbu na bango. Soko ki église to so moni ngaye, pasteur ko benga ngaye. Est-ce que Yesu a là ou pas? À la croix, le baki tout est accompli. A kokisa nyonso. Mais le basa ko nyoko la bino na bato mo kidika le quoi bino. Dieu est esprit. Et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Yo ore o adoré nzam. Ore o yo kanzam. Yo zo kande mutu lo kwa yo. Pambata ko ceux qui va passer message. Mais yebe na bilembo na ye. Aza ko lia mbongo na yo. Akoma muumbu na ye. Misu basi maraba carte bancaire na bango. Soko ki glisse zo mone cho kufi. Nzo kande bien aimé le Seigneur. La maison de Dieu. Et ça va bâtiment wanate. La maison de Dieu c'est toi. 1 Corinthiens 3,16, ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu? Nous sommes dans la nouvelle alliance. Romains 8, verset 1, il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Partir les hôtels, détruire les hôtels. Mais quels hôtels, bien-aimés? Pourquoi tu es déjà sauvé, tu as Jésus. La puissance, bien-aimé. Ce n'est plus toi qui vis, c'est Christ qui vit en toi. Alors, tu as bêti Christ. C'est parce que ça charnel, osa un peu dedans, un peu dehors. Yakuba ndoki bazo bêta yo bien-aimé le Seigneur. Quand on m'a donné Yesu, kabana batamokil. Alors, lui, maudit l'homme qui se confie dans l'homme. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Ah, bien-aimé. Simplement, c'est le Père qui envoie ton frère. C'est le Père qui envoie ton frère. Bien-aimé, pambate pour fumula yo. Au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, osana bala ba Yesu. Alléluia. Aux voisins, Paul, il y a Pierre, il y a Matthieu. Quelle grâce! Voici d'abord Marie de Magdala. Bien-aimé, quelle grâce! Il y a Esther. Oh, c'est une joie immense. Bien-aimé, que Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Voilà, bien-aimé, le Seigneur, tu as le groupe Oyo. Bien-aimé, on te l'a dit, fini la récréation. Congolais, Téléma. Peuple de Dieu, Téléma. Lungwana Kiboumbu. Lungwana Makambope, Ababinzambi. Longo pe na makambo wazo kosa bino wana. Ba pasteur ba sali l'église no balandeli église catholique. Église catholique e yakande be me pona ko coloniser biso. Ba sala be église na partout nga na tanga na internet na mbanza boma. Tina ba mbanza boma ezali za partout, et ça partout. Pona ko coloniser biso. Bien le Seigneur. Ba kosa biso. Bien aimé. Yango fo kabona na baso ba pasteur wana ba imiter kaka église wana ba mpo batongi ba église miso ba taka ba toge ko singa bino ba dim ba kamba lukuta. Oh, Dieu m'a dit comment Dieu te parle et moi il me parle pas. Nzamba après ça la confirmation baso ko sabino pendant ko détruire ba vie na bino ba foi na bino. Bien aimé. Allez, ba politicien, bien aimé, ba église on monakezana ngo politique, ba politicien ba ye ba sangani na bango bon na bien, ba politicien ba kinaka na bazarana ba faux pasteur wana, bazarana ba wana ba faux musicien wana, ba tout monde corrompu. Voilà, bazarana bango, ba pesa mo ba mbongo pour ba faire taire bino, pas même bino na distraction. Voilà. Le Congolais maka bouté masanga, kolia kabri, luyenge, antata bazolia bambongo, ba yiba bino bambongo, bazo boma ba école, bazo moma kombe bele, bazo kosa bino ba gratuité, le komo eza na ngote et vous êtes là, le kola ba meme, oui, et ki bango, bazo détruire bino.
nana ba musicien na bazo pesa ba mbongo po batia na distraction. Voilà, parce que ça va publicité ba masanga même na moi makasi ba jeune lelo na Congo bière makaya na makaya. Belo mso bimi na suki bombe, ba kuiti mso bimi na suki bombe. Bien aimé, pour détruire jeunesse. Alors faut que la moka finisse la récréation. Boki ba jeune o vraiment nzambe ya pambola bino. Nzamba ko telemisa mabanga. Ba jeune boka nzembu ba yembi. Nzembo na bien aimé ba yembi la ngonde nzambe. Boka nzembo na bien. Alors bi ba jeune après bingi to sali. Papa zo kabiso te po nini. Bon, dommage pas maté ba faut passer ba te ba jeune. Nous sommes dans la nouvelle alliance. Parole de Dieu, et ça ba chose palpable, parole de Dieu et ça spirituel. Na autant verset moko. Bien aimé dans Jean, il y aura verset na autant en Jean. Parole de Dieu c'est l'esprit. Parole de Dieu, et ça, obino bokantarate. Dans Jean chapitre 6, yogo l'autre tangawa. Dans Jean chapitre 6, verset 63. Jean chapitre 6, verset 63. Voilà. Bien aimé dans le Seigneur, je vais suer mes lunettes. Quelle grâce! Je suis mes lunettes. Alléluia. Quelle grâce, bien aimé dans le Seigneur. Et je mets mes lunettes. J'aime quand je mets mes lunettes. Quelle grâce. Alléluia. Bien aimé, tous en Jean chapitre 6, verset 63. Au nom de Jésus-Christ. C'est l'esprit qui vivifie. La chair ne sert à rien. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Ici, c'est le Seigneur Jésus-Christ qui parle. Abi malobonga na lobelibino. Eza molimo pebo moi. Bien aimé, Jésus-Christ parlait en parabole. Makambono sur son andosa ba parole azui lipa o asali boy o azui mai atamekola ma eza ba parabole. Et on va dire que le Saint-Esprit viendra et il vous enseignera toutes ces choses. O baptême d'eau, o banini, o eza parabole. Ce qui est dans cette alliance, au moment Moïse parlait en bégayant. Bible binini. Et c'est Aaron qui expliquait ce que Moïse disait en bégayant. Pour mini o ba ko bégayement Moïse ba koyaki. Fallait que Aaron pour comprendre nini Moïse bande koloba. Alors ezali ombre ya Seigneur Jésus-Christ na Saint-Esprit. Nous Jésus Seigneur Jésus-Christ bande koloba ezali ki parabole. Yango fallait que Saint-Esprit aya pour aise bino afungolela bino ba parabole nezani. Alors vos pasteurs bango batia bino de ba parabole. Boyana boye, bosala boye, bateme do, toke Israël, toke boye, makambo moko ba parabole na ba parabole. Bazo kanksa bino ba gêne, bazo kende ba retraite. Retraite veut dire repos. Comment yoke repos zongi lisous de bazo kosa bino bien le Seigneur. Yango lolo to yoko le belande makambo ya groupe MPR bien aimé tonzo mona bango boy baza mabanga. Pourquoi la Bible baza mabanga na kotanga verset moko ba groupe MPR na ba combattants, ce sont des pierres. Yoka na kotanga verset moko nazana na Luc chapitre 19 bien aimé yoka landa verset au bien Luc chapitre 19 verset 37. Voilà, Luc chapitre 19, verset 37 à 40. J'ai lu au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Bien aimé, landa bien message yo. Et lorsque déjà il approchait de Jérusalem vers la descente de la montagne des Oliviers, toute la multitude des disciples saisis de joie s'est mis à louer Dieu à haute voix pour tous les miracles qu'ils avaient vus. Verset 38, il disait, béni soit le roi qui vient au nom du Seigneur. Paix dans le ciel et gloire dans les cieux très hauts. Verset 39. Quelques pharisiens du milieu de la foule dirent à Jésus, Maître, réponds tes disciples. Écoutez verset 40. Il est répondu, le Seigneur Jésus-Christ répond. Il a répondu, je vous le dis, s'ils se taisent, les pierres crieront. Alléluia. S'ils se taisent, les pierres crieront. Alobi soki bolobi na bakanga minoko. Soka bakangi minoko na bango mabanga ekoganga. Bien aimé bomoni verset oyo. Yesu tanga koti na Jérusalem. Bible ba disciple bazalaki belé balandi ne sengo. Bien aimé ba pharisien ba telemeli Jésus-Christ. Babi pekisa batna yo. Abi soki na pekisi bango mabanga soki bo pekisi bango plutôt mabanga ndi ekoganga. Yango lelo bien aimé la kisi nini. Bomoni bino moko bato soit disait fallait ba mema ba message oyo. Bien aimé ba message ba combattant bazo mema. Ba message ba no ba MPR bazo mema. Bato fallait ba mema ce sont vos faux pasteurs, des pasteurs corrompus.
corrompu bana fallait ba message wana mais ba pharisien bato bazaki na loi ya Moïse bakangi bango minoko nde bozomona lelo ba pharisien donc ba politicien bato baza pona mboka na ba faux serviteurs de Dieu bakangi bango minoko moye ba pesa message ya bien zate bango leso bakomi kaka kolia mbongo ko bimana basia bato ko bana bana ya bato ko détruire ba vie ya bato ba musicien pe soit des inférieurs ba pesa ba message ya bien bakoma pe corrompu voilà bakoma pesa bango ba mbongo pour ba même bato ba distraction boko no beta na poto pour ba congolais kuna na poto ndike bakomi conscient ale bokende ko longola bango conscience wana bozongisa bango makamba bilamba babukaka ba magasin bozongisa bango buzobo bazalaki nango lelo mwaso lobi mwaso yo bozongisa bango buzoba na bango nzoka lelo bato bakoma kosala bato bazwa conscience bato bakoma kosambela bakoma kimia na mabala na bango na mabota na bango mais le diable bien ba pharisien bazotinda bango pour bokotaka na distraction. Heureusement nzamba telemisi mabanga bomoni bino moko mabanga alors mabanga oyo et ça ba combattant. Je dis bonjour à tous les combattants et si kabozali partout na Europe, na Asie, na Amérique, na Afrique, partout si kaboza ba combattant na pesibino mbote parce que boza ba pierre boza mabanga on yeso loba ki so bo pekisi bango mabanga ko ganga lelo botala ndenge makambo bosali ya kitoko lelo même na mboka même awe koma batunga batu ba koma conscient ya kolanda ka information kongola bando la information te même moi qui vous parle il qui passe dans des informations na to ka makambo la musique lo yenge basi ko lata lo yenge na lo yenge mais basiko ba msu tilo baka na même lo yenge wana ya on ba tele ba combattant ba finga ka ba combattant voilà ba mo pré ba bando boma ba na mungu ba msu ba seli kulba ba ko beta ba combattant. Voilà, pour on a besoin de distraction, on a besoin de langua, on a besoin de bina, on a besoin de makamba buzoba na buzoba. Et on dit fini la récréation. Botel asko ba no ba MPR, botel la message ba pesi, botel la message. Mwana moko maman ne atangi siye bien-aimé na mbongo mbongo ya koteka ka banguba, koteka ka makala, azu diplôme, et la maman na etoji na ye, bien-aimé. A maman wali atambongo na ete maman wa kufi, et ça makambo zo salema. Hein? Mostei moko azote ya nabis bien a sakoli pona mwanango nzembo za nzembo nzambe voilà nzambe apesa Dieu peut parler partout o ya lingi apesi message na bano ozomona bano baza nzambe bolanda ba look na bango te ba nzamba yebi ye moko junine akotaye bango eza sikoli kamba taye akotaye mais nzambe apesi message na mona mi bale boka makambo yembi alobi est-ce que na lobi mabe. Est-ce que bako kanganga peut komaka bongo ba arrestation moko arbitraire bangi batu balo ba vérité té bangi batu ba té ya vérité té bangi batu ba yemba vérité té voilà donc bien aimé le Seigneur message qui toko tant bozomo na bana na ba MPR tant bozomo na ba combattant tant bozomo na ba biso tuza ko loba boye ba biso na ba frère tangi eza biso te za nzambe to tanga versango pour mona na ko sabinoté eza biso te za nzambe voilà na kei bien aimé yoko no tanga na acte. Même Acte des Apôtres, Acte chapitre 7, on a verset 34. Voilà, Acte chapitre 7, verset 34. Bien aimé, je mets mes lunettes. J'aime quand je mets mes lunettes. Quelle grâce. Alléluia. Bien aimé, yoka verset Oyo. Dans Acte chapitre 7, on a verset 34. Je lis au nom de Jésus-Christ. J'ai vu ici c'est Dieu qui parle. J'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. J'ai entendu ses gémissements et je suis descendu pour les délivrer. Voilà. Bien-aimé, Oyoki, Zamba Lobi, a moni souffrance, il y a peuple naïe. Bien-aimé, quand la Bible parle de l'Égypte, l'Égypte c'est le monde. Quand la Bible parle de Pharaon, Pharaon c'est le diable. Bano bakam, bananze bakam l'Égypte, bananze bakam na mokili. Bananze bakam na boka Pharaon, ezali bano bakam na boka Satan. Satan pibino espia ekobo, espia milangwa, espia ya distraction, espia luyenge, espia libanda. Pour bomabino boko suka na ba sida boko suka ba makambo belebele na ba divorce na makambo belebele na ba morne donc ako détruire bino moko pour boza na maboko na ye bien aimé yango nzamba lobi je suis descendu moi-même mais la question que moi je te pose tant nzamba lobi akiti moko ba mona ki Moïse mais abi je suis descendu moi-même mais ba mona ki nde Moïse ba kinusu ba temele ki Moïse ba koka ki était pour ba temele Moïse azeka elilingi ya pamba pour nzambe ne mutazaki na alléluia bien aimé dit amen donc ça vous tombe sur mon bano ba MPR yo makata bano to zo mona ba combat to zo ba tabato yo
C'est Dieu qui est là, bien-aimé. Asa na besoin kango la bano yaye. Ba oyo yaye, ba oyo yaye te ba ko kango la mate, ba ko tika la ka bongo, malgré message ba combattant, malgré message ba MPR oyo, malgré message na biso to pesa, boko yo ka biso te parce que boza destiné pour bokende enfer. Ba to baza destiné pour bakende paradis, ndenge to mbi biso ba toi c'était, biso ba toi likolo, biso ba toi c'était. Biso batwa likolo tozela ba video na bino merci na bandeko nyonso bauti na ba video tozela ba video na bino soko kendela solo okenda solo lola tinda video na yo bina tokelo tokotia ngo bamona na ba ange bazomona na nzamba bazomona motu nyonso so babi bato bakende ciel bene eza ba violent so ça violent te bokende ciel ezate yo mona ka ba video nsoki eza ba nzembo moko prophétique ba danse moko prophétique tinda video so kende lola toko tipilia ngo ba bamona pe okokende lola na kombo na Yesu Christ bene bomoni bato batelemela biso botemela ka nzambe neti mikolo so bomoni groupe ba Jezabel ebele etelemeli ngai groupe ya ba fille mususu na kisasa mususu bazana kisasa mususu na Europe mususu ki wapi omala kaka na lati ndoto ya frère Jeff na salebo ya frère Jeff na ce message ya frère Jeff bien aimé pourquoi pongai na teka bango vérité que moi si akoki côté ya te yango batelemela kanga na kopesa bango verset bakene kotanga na 1 Timothée chapitre 2 verset 12 batanga so na 1 Corinthiens chapitre 14 verset 34 et ça ba message pour na ba Jezabel nyonso wana parce que sur le terre bango moi si ministère ya moi si eza kufanda na libala bien aimé quand Dieu avait créé Adam nzamba kili ba nyama ayeko kela moto Adam apesi ba nyama ba kombo bien aimé nzamba moni Adam zaleka yemoko abia na kosala être moko lokola yo ayeko salela Ève bien aimé basali Ève pona Adam nzambe asala mwasi pona mobali eno mobali pona mwasi nzambe asala mwasi pona mobali ministère ya mwasi eza kolengela mobali na ye kolengela ndaku na ye kobatela bana na ye voilà ministère ya mwasi et puis côté ya basi lokola ye basala bien na mabala na bango obomona ka wana batelemi na ba réseaux sociaux obomona na kati l'église bâtiment ezali ba Jezabel. Ah, Dieu a dit ceci, ce que j'ai contre toi, tu as laissé la femme Jezabel séduire mes serviteurs. Voilà. Donc, on a bien aimé, mobile, bah, c'est l'église bâtiment, te mambongo zo kota, a tegeli pe moi sinaye, pour mbongo kota. L'homme so mobile, on a souté, allez, moi ça zo relève. Tu peux moi citer tout moi na za relève, pour mbongo na bango kota. Bien aimé, bo bimakat na batuana, nzamba zo ba sortir du milieu d'eux. Ya on monde qui ba teleme la kanga, voilà, ba ndota lokuta, bien aimé, nzo ba otembe na ngate, ba otembe la nzambe. Parole de Dieu, ba va na bala na bango babate la bala na bango basala ba video na bango bate ya basi lokola bango voilà bate ya batu basi bafana bena mabala na bango bate ya basi beba kolata bate ya basi beba kobungisa basuki bazala kwa ba payente batika ba choko bate ya basi bongo mais komona bango lokola biso to denosaka ba bâtiment to denosaka bango basi bakoteya te allez bango bakoma kotelemela biso na bandoto lokuta nzamba ko frapper bango moko tozolala kolamuka beneme banda to bandi musalo ewumeli déjà o batie mezo ti lolo bazara sute misu bakufa misu babela misu bakota na bango mai pamba te nzambe te mutatinda ki bango ba oso bazoya wana beneme bokomona ka suka na bango amoa ke nzambe te mutatini sur la musala oyo au nom de Jésus-Christ. Voilà bien, mon Seigneur. Merci dans le groupe MPR. Merci bien, frère Moussou Ayembi wana. Merci bien, à combattant Moussala Bozo Sala pour le peuple de Dieu, peuple congolais. Allons à la Bouzoba, allons à la Ndebalalinga, na Bouzoberi, allons à la distraction. Akuma, vraiment un homme posé. Aïe baba droit naïe. Atika kofotika pour na t-shirt. Atika kofotika pour tous les écoles moko. Mais à voter, à la patriote. À la patriote. Voilà. Et puis, musicien peut soi-disant engagé, pour marabanzembo éducative, pour éduquer peuple de Dieu. Bien-aimé Nzambe a pambola bino, merci na message yo, bien-aimé Nzambe a pambola yo, Nzambe a élevé yo, Nzambe a confondre bangona na yo, na kombo na Yesu Christo. Amen. Oyo pona badouye so kufela. Na 2 Pierre chapitre 3 verset 10. Le Nzambe le billet son boya lokola moyibi. Le konu so koleka. De kobola motema. Quelle grâce. Eza mokolo moko mokile koleka. Eza na mokolo moko mokile koleka. Neko nangala.
Ba Congolais nyonso tu ba il faut battre la site nini. Ah, soko ozali Congolais ya solo e sengeli otala bobele Congo dialogue. Congo dialogue. Tembete. Osasi. Soko ozali Congolais ya solo okokiko zanga mokolo moko te e sengeli otala bobele Congo dialogue. Oyeba makambo mazali koleka kuna. Donc www.congodialogue.com. Soko za Congolais ya solo. Yango wana. Nzeta lobi yango faut kotalaka. Congo dialogue. Tina yango ngai pe na yebaka makambo makoleka kuna na bosana te. Otalaka pe kaka Congo dialogue. Tembete. Ya, soki ata nazali Congolais so ata bamindele ki bakokiko tala. Congodialogue.com